Hello, hi, bonsoir, bonjour, bonsoir. Ok. Tolingi tolobela, lelo nalingi nalakisa comment okoki kotia la chaîne na yo to ba fossile na yo ndenge nini okoki kotia ba fossile na yo. Soki olingi ozala olingo tia cils, il faut kozala na cils ye moko ye yo, faut kozala na ciseaux, faut kozala na tweezers. Raison pour laquelle tomi tolobela mpona la chaîne na biso nakolakisa koma okoki ko apply to okoki kotia la chaîne na yo yo moko. Liboso otia la chaîne na yo il faut o mesurer yango na liso na yo ndetinga nazo mesurer la chaîne nanga na liso na ngai boye nga nazala misu milai boye namoni yango ekokoka na misu na ngai qu'est-ce que eloko nini okosala ya liboso soki omesure yango omoni eleki molai ke misu na yo bisiki esukela pardon bisiki esukela awa qu'est-ce que vous allez faire. Premièrement, il faut qu'on kata la chaîne à yo. Ce que monique et qu'on kate na mis na yo. Mais pour moi, mis na nga ezalaka milai boye. L'air na mesure. Na koye ko me kalisusu. Air na mesure en gros boye. Na moni na mis na nga e koki. Donc, I don't need to cut it. Ton azan a besoin ya qu'on kata en gote. I need to show how to ply my lashes. How to ply your lashes if you need to do. Okay, what can I do now? Before you need to try like this to see if the lashes are gonna suit your eyes. But if the lashes is too long, you need to have a scissors to cut it. If it's fine, don't worry. Just keep it ladder. What you do? So ki omunyango ekoki omezirango na mis na yo ekoki nango. Eloko nyinsi mako ko sala. Na osale la kaka. E kol na biso o ezaki na lache. Kol na biso yango yo. Ozwi kol. Ndenge nazala kol boye. Ozwi kol il faut o apply nini na kosala na kozwa kol na biso na ko aplika ngo to ko apply na lache oti o aplika ngo boye na lache na kasi na olakisa soki o aplike la chaîne à yo col ou bien glue. First thing you need to do, you need to apply your glue in your lashes. You apply your glue. When you finish, leave it for 20 seconds. But for me, I like it to leave it for 25 seconds. Eloko nini osala liboso okotika lache na yo. You need to leave your lache for 20 to 25 seconds to tacky. When you see your lashes is tacky, in that time you can apply your lashes. Eloko nini okosala okotika lache na yo na 20 à 25 minutes. Ils en ont 20 minutes. Mais ngai na linga ko tika ngo na 25 na 25 minutes ko tika ngo 20 minutes 25 minutes. Là au moni lâcher na yo e bandi o kangama. Lâcher tant e bandi o kangama na air wana nde yo okukamata lâcher na yo nde o aplika ngo. Sikoyo nga nalinga na chama ko mena otanya so mbali nazo ko apply lisusu oyo. Now I'm trying to apply another lash
otiki yango bongo soki esali ndenge wana ozeli yango ezala mpe ekole mpe ekole soki ekole lara okotia yango ezalaka na facilité ezalaka vraima na facilité lara ozotia yango mpe kolinga te oaplay yango otia mbala moko na lache na yo linga otia yango na liboso na poso ya nzoto na yo awa nde soki ekangami na poso ya nzoto na yo nde okozwa directif moko ya bien mpona kokitisa yango mpenza pembeni awa ne pembeni awa na kasi nazomona toolakisa okokitisa yango pembeni awa nde lache na yo ekofanda donc c'est ça tozozela lache na biso ekangama naza sur te ekangami nonono naomona onanikuta echange ata couleur te donc c'est ça tozela tozela na lakisa ndenge okoki koaplaye okoki koaplaye lache na yo na twiza nakasi toomona twiza mais ngai nasepelaka na ngai kotia lache na maboko nasalaka nanga mpe na twiza mais namonaka mpenza twiza ezwaka nga temps for me I like to apply my lashes with my hand is quicker for me I don't mind nothing about my hand but with tweezer I feel like it takes me some time but that is fine okay but the believe linga ko sala ngo na tweezer me ngai pona nga na mona ka tweezer donc sikoyo na kozwa na mona nge bandi ko taki to ebandi okangama sikoyo na kozwa lache na ngai nakasi tomoni lache yango oyo ndenge nazwi lache na ngai nako apla lache na ngai omoni mbala moko comme na tiaki yango comme na tiaki yango ekangama yes yeah. Donc soko tie comme na tiaki natikaki kuti nabosani eloko moko sore soki avant otia lache na yo boye okamati mascara na yo otie liboso mascara avant otia lache na yo otie liboso mascara parce que soko otie mascara liboso ntango kolandisa lache yes soko otie mascara liboso ntango kotia lache otie mascara liboso ntango kotia lache ekofanda mbala moko efanda mbala moko me misusu mpe bazalaka soko seboye mpe ozwi lache na yo otie ozwi lache na yo mpe otie nini mascara me nga nalingaka mingi kotia mascara soki deja esi na soki deja esi natie nani natie lache te pardon donc nazotia la deuxième mpe nazotia separe nakasi boomona nde efandi mbala moko sikoyo nde nakofandisa yango bien nakasi toomona donc napusa mpenza tala oyo kutu ekotia na lisu blu wana c'est ça oh ne t'es quand même bien
Mais c'est ton lien. On peut la tissu pénétrer. Donc, c'est ça. Faut assurer. Donc, vous assurez quand même bien d'étendre dans ça. Vous voyez. Dans autre la peine. Ce qui est quand même bien. Si ton moni n'est pas la chaîne à biso, topé ou coquille quoi, apply la chaîne on a twiza, dès tu sors au moni coton sous son dé, tu n'en dé n'a apply pour y, il fend bien te ou coco ça la paix twiza. Voilà, apply en haut très bien. Regardez, c'est facile. C'est facile comme bonjour. Et ça, quand on entend dans le bac, aux en a ciseaux. Au mesurer le bosso sur les amoulaïs au coquille au catandambo ce qui au monde de tinga dans un mis ou milaï mis n'a et sa milaï n'a boy donc pendant la et coquille n'a pendant la race au mona et coquille n'a pendant et coquille n'a mis n'a n'a coquille qu'on apply fossile ou bien la chaîne n'a gai boyé. Donc, ils ont un problème. Ils ont un problème easy. Problème, ils ont un tika lâché les bosso 20 à 25 minutes et kangamanano. Ce qui lâché comme taki, to e bandioka et kangami, et bandio kangama, yango de soko tie et fanda mbalamoko. Ce qui o tie ka siko kol, o tie mbalamoko, et joyeux temps. Et joyeux temps et belé. Basé la nan bon ote. Bazirana nous tient la fossile nayo pardon col premièrement au tient fossile nayo col deuxièmement au zélie pendant 20 à 25 secondes nga kutom sona tika ta 30 20 à 25 secondes et comment moi et kangama after au kutiani ni nayo au tient la chaîne nayo I need to say when you apply your glue in your lash. The first thing you need to do, you need to leave your lash for 20 to 25 minutes for the glue to dry a little bit. When you see the glue is sticky, in that time, you apply your lashes. When you apply your lashes, when it's sticky, it's easy. The lashes, it can stay. If you do do that, the lashes is not gonna stay. It's easy, the easy way. Don't apply the glue in the same time. Don't apply the glue in your the lash in your eye. Wait for 20 to 25 minutes before you apply your lash. Is something more? Biboso avant o tia la chaîne yo il faut oser la yango et que ça la il faut oser la yango pendant 20 à 25 secondes avant cela au coco celle ndi tinga na celle na ka col on a celle li oyo ils ont ka col oyo ils ont ka na lâché mais na ka sibo moni et fandi donc ou tout ça qui n'a pas tout cela dans mon collalelo yango yo comment okoki ko appliquer fossile nayo to how to apply your lashes ou tout ça qui n'a pas na lelo yango yo merci ndeto kutani susumbala yasima a un autre numéro ko bosanate abonnez-vous sur ma chaîne sou.mtv et commenter, aimer, partager, abonnez-vous
sur ma chaîne sous.mtv. Ndeto koutani sou mbala sima à notre numéro. Bye.